Salut bana Congo, les solo oyo et salinga passe étant que diaspora, fallait na expliquer yango bino. Merci mingi na mbutaremo. Fallait na expliquer yango na bino, mais j'espère que ndeko na biso awa yemoko a expliqué ce qui se passe awa. Donc oyo ezali ko concerner diaspora mobimba. Sokoza diaspora landa vidéo s'il vous plaît, merci. Congo, on les affaires maintenant. Congo, on doit changer. Là, il est là. La tata qui passe. La outil poto, ma tapote, ma salle est là. La tata, ma beau salle. Là, Aningam Souna, poto, ma seca, abisso, ta salle est là. Là, il y a une salle fermée. Il y a quoi, ouais? La tata, ma beau salle, là. Olongoli bilongo nyoso banyama nyoso oke na bango sikona obete la muninga nini lisolo yaka na kwango somba zamba ama we nga na uti mboka mususu na vana na Belgique na naena tonginda kwa boye na katikati ya zamba batu basala kawa ba kongolese na ba kongole. Mais talama en bossalinga, ferme tikali vide, nyamazate, nde soso azate, poussat mouna ba mona. Mais bolobika ka kiseke dia bongisamboka, kiseke dia bongisamboka, mais talama en bossal. Soso te, eloko te, nyamate, mwena nto kita kote ba mabata wasila ezate. Si on a rebêté l'andekonini congolais na Belgique li solo aya po a salama kampu na mboka na yo. Congolais lamuka n'esprit. Tande bo salinga. Bon muta boya ye plaso ya chaka mbongo ne nyosa. Bolingina na sala avese na kufa. Po yo tika na mbongo olie sabana no. Ubi olie angone li. Nzamba pambola bino, ngana yana kuangu, na bimisa mbongo na ngana sombi mabele kote. Malamu na somba kango na mbongo te. Nga bano yo nyoso, baebi kurandi kolona nga. Baebi nda kwa toli li kolona nga. Me, malamu na somba kango mabele na mbongo te. Na olo bana kombo ya Yesu Masia. Oya liye biloko na ngata, oya ko liyangu bana nga. Soko Yesu alandi yote, bon mengo na yon nyose etikale pananga. Ngale ona ole la, ferme etikale vide. Nyamazate, tabazate, memazate. Me Kongole na ochango na Facebook. Oya liye loko nanga, to azwa ki nguba nanga. O kokota na sama belo otikale esklat nanga. Que Dieu vous bénisse. Triste réalité, Bana Congo, les a passé.